Bonsoir, bonjour la famille. Tout le monde est venu à l'émission à Kito. J'espère que vous allez bien. Moi aussi, je vais bien par la grâce de Dieu. L'émission tout le monde est venu à tellement à Kito. Surprise et anniversaire. Il y a Sarah Maciel. Tout le monde est venu à comédien. Il y a un théâtre. Il y a un théâtre. Les jours anniversaire na ye bota la famille bana bandeko bango nyonto ndenge bazola kisa esengo na bango yango cuisine Yaniki TV azawana pona bino tout le temps na lobaka boza la branche boza la ligne pour bo recevoir encore be émission kitoko kitoko cuisine Yaniki ala la kate cuisine Yaniki azosala toujours musala na ndenge amesana kosala. Nalinga ka bozwa ba information par-ci par-là. Nalinga ka ba information nyon sou bozwa na kacha chaîne à cuisine Yaniki TV nde makambu. Eh biso tozana to sala musala na biso nde tukomesana ko sala ana kati ya anniversaire ya Salam et Sarah Maciala. Eh babota maraka ka botala ye. Auto sala chirurgie. Ah waouh! Ça va quoi? Trop belle, hein? Trop belle, Sarah, ma chérie. En tout cas, joyeux anniversaire. Il faut bien profiter. T'as la caca jour, non? Et ça, lélo. Ma chérie, n'a pas bota ma caca, babota ma caca, babota ma caca, nzamba lola bate la yo. Nzamba lola a protégé. Cuisine Yaniki TV, anzawana sepela rane, kaka na ma pambole a baninga. Cuisine Yaniki TV a siepe la kanali pambolia mninga. Soki mninga pambwami, cuisine Yaniki a siepe li nangu. Soki mninga bongi, cuisine Yaniki a lobi gloire à Dieu. Soki mninga zui a lobi merci Seigneur. Nalinga kabatu ya makasi. Ba vre vre ba boni nanga bino moko boebi ke na lela bino a tro. Tout le temps dans le bac, je vous love. Oui, mais c'est la cuisine Yaniki TV. Tout le monde est Sarah Kuna Utaki Turquie. Oui, Sarah Maciel Azalaki na Turquie. A ou te ko sa la chirurgie na ye, pour bino mo boye, bika pour na tolo kwa, tolo le ke ki mounenye, ba sa le chirurgie, en tout cas, et pas ça qui bien ma kasi, ça rappe à zonga qui n'a qu'une, bah séjour na Turquie, et pas ça qui kitoko, le za jour y anniversaire na ye, bota la Sarah na boutoun denge bazo prie na moi na ye. Et aza déjà maman a bota mwana moko bota la mwana Sarah yewana nde bazo prier na butu ndenge kaka ezalaka avant ko lala faut ko prier faut to laksape ba na biso nzela nzambe mwana foye ba kena tonga ba priaka na butu pe avant ko lala ba priaka faut ko tia nzambe na première position ba vrai vrai ba abonné na ngai. Tout le temps, elle est là, bino à trône, on va qui n'a qu'on m'aime la bino émission à Kitoko. Cuisine Yaniki TV partout à Kendaka, à Kendara na bibundelinaye. To Kendara pamba te, to zala qui n'a quatre anniversaire, ya Sarah Maciala. Bon, moni Sarah, Sarah Maciala, ye wana zo prie. Ndenge kake zala kazo pesa merci na Seigneur parce que ba kisi un plus na vie na ye nzambe aza vraiment malamu balobi bolamu nzambe le ki ebele boni ba botama kina Sarah le même jour ba kufi me nzamba bateli Sarah ti lelo tozola la tozola muka eza ngolu balobi ngolu eza calcul ya nzambe ba vrai vrai ba boni na nga bo manifester na ba commentaire bo partager vidéo par-ci par-là, botcha ba cœur, eza surprise anniversaire. Bon, moni ba ninga ne ya théâtre, ya basi, ya mibali, bazana bango nyonsu ensemble. Biso to linga rande boui. Boza la vraiment na bo lingo ya solo to boi ba hypocrite, hein. Oye lobi nango SB, mamas man si la bisalu, to boi ba hypocrite. Linga mouninga non ndenge aza. Linga ndengo koute liye. La ki se vre bolingo. Eko sa la vrema bien. Le lo tomoni jour ya, ya star na biso. Tomoni, sa ma siala. Yo mo ye bit. Maman sola ngande to beta. Mo ben nga na WhatsApp. Na ben nga na WhatsApp. Yo mo ye bit. Sa ba erwana. Boy mo bo ye ba. Eza vrema bongo. Eza vrema bongo. Nzambe soko sa la malamu. Biso tozana pona kosepela
pona koloba. Tozalaka kaka te pona koloba mabe non. Cuisine Yaniki TV na chaîne na ngana finga raté na lobara pe mabe abatu te pona zana nga lola te na zana nga nzambe te pona jije mutu. Biso tozana topesaka toujours ba conseil. Biso tozana soki tomoni ba problème eza tomemi solution. Soki tomoni ke ande kona biso azangi pe tomemele pe moi en o cuisine Yaniki azana ngo a partager kango toujours ensemble. Avec vous quoi. Ba maman nanga ba papa nanga bo commenter, bo commenter, bo commenter, bo tcha ba j'aime s'il vous plaît. Eh bo ko partager vidéo par-ci par-là ba cœur, ba j'aime toza vraiment na posta na ngobino moko boye bindenge masola ngwe kendaka. Ba frère vous ba abonner nanga il live lele zaka ka unique ma ya Sarah Masiam. Eza kaka ya Sarah, hein? Malobi Sarah Masiala nde makambu. Lelo eza jour na yo, omoni champagne ana, yo mo yebi bantaba ana bazo tumba. Baso swana bazo tumba, ba feta kaka, balobi o eza nde jour na yo. Jour na okomi bebe, nga na lobi ome la champagne, tinga na ose la o biberon. Cuisine Yannick alobi lelo okome la biberon, okola ta couche, parce que eza jour na mama lela ki. Mama mona ki douleur wana. Jour le la ki nye, nye na maternité ezande lelo balobi lelo ndeza makambo nzambe en tout cas za malam biso to pesaka toujours merci na Seigneur parce que yenda za maître ya tout quoi yenda bongisa ki a programa ki journée a lelo en tout cas to moni pe chirurgie na eleka ki kitoko to moni vraiment a côté ana kitoko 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 ko yo kitoko makasa ndengo bimi trop belle hein? En tout cas za rano déjà vrai chéri ndenge ka kozala ki oza ki vrai chéri ndenge po komi ozara ra vrai chéri oza vraiment kitoko lelo to za ko sepela ba boné na ngai bo commenter bo commenter bo commenter bo commenter bo commenter bo tcha ba cœur live na biso ndenge zo le katolingi to mona ba commentaire live na biso ndenge zo le katolingi to mona ba cœur s'il vous plaît to ling to mona ba j'aime wana etonda na live ya lelo bo tala kaka Sarah Masiala moko na bino o bolinga ka mingi o ya sekisaka biso o soki a coach na role a jouer ka ba role nyon tout kitoko tellement en tout cas to manifester esengo na biso to sala kaka ndenge to sala ba vraiment nanga ba bonye nanga bino mo boye bi cuisine ya Niki TV abomba kana ete naza nanga banki te pona bomba nga na lobaka nga soki na moni na lobaka soki na yoki na memeli bino na lobaka bozala toujours branché bozala toujours en ligne boko recevoir encore des missions ya kitoko ya kitoko ya kitoko en tout cas nazo pesa merci na ba papa nyonso. Merci beaucoup na ba mama nyonso o bazo soutenir chaîne nanga de près de loin o bazo prier pour nangai o bazo pesa cuisine Yaniki ba conseil o bazo bongisa koto salaire avance koto comme ça en tout cas merci beaucoup en tout cas photo pesa ka ba merci ertoza na bon moyi muninga soki asali o bolamu fo ebise vraiment merci parce que o sala kinga bolamu boue en tout cas nga cuisine Yaniki na nzimara mutu eraza na bon moyi eroza na bon mo inga na konzima yo nga na kopesa merci il s'agit na benga kana bi maman tele merci maman boyo na kacha limani merci ou mela no maman boyo maman Vanessa na kacha Espagne ou mela maman me eme da kadet balobi maman mundibi Mama Munzibu, Mama Munzibu ya Yaniki Cuisine TV ou mela nzamba lola pambula yo ba vrai ba boné nanga na bengi ba mama nyonso na bengi toto mama na Noa na bengi mama Gégé na kati ya Londres na bengi mama Rebecca sans oublier mama Rebecca na kati ya Londres ba lobi aime le prince ezande mama Rebecca eh ba baby Xila na kati ya kuna na Afrique du Sud Xila bomoni ma Sarah Masiala bomoni Sarah Masiala Mela, mère double ou mela. En tout cas,
tozo sala toujours msala na biso ndenge to mesana ko sala wana ba mama ndeko na nga wana oto sala kana bango tellement bozé belé nzamba lola en tout cas pambola bino okenge Irma na kati ya Italie na kati ya Paris na moni Merlin Mavambu tozo nga bena Suisse na moni Sheila Sheila Fayulu yo mo yebi ya kati ya kati ya Yaniki Piangu tokende bo tozo nga na kati ya Genève na moni mama Yvette ou mela na ma grande sœur chérie ou mela na Niclette na kati ya Suisse na babi na Genève moi sa pembe zande yo ou mela na na lela bino ya trop tellement bozé belé en tout cas na lela bino a trop so na bina bando tanga tolali ma mélodie lambel ou mela na babi fondation ezama encore sans oublier fondation ezama encore balobi fondation famitule debout famitule debout omitule to zana besoin na bino bokota bo commenter bo aimer bazo pesa mbote na pesi mbote na nga na Karine Mokonzi la baronne ou mela na mama na Riata ou mela ba gros bisou de la part cuisine Yannick TV nazo sala toujours musala na nga ndenge na mesana ko sala ba vrai ba abonné na nga bokota bo commenter tellement dengue ezala kaka kabo commenter mis elongation yo moko yebi musika to uti umela tozana tozo sala toujours musala na biso ba biso da poto azaka kamoko jide kamo pao soda poto azaka kamoko ba bi veli rezande yo na kacha bo tozo na kacha etali to moni oh papa na biso ngunda tozo souhaiter ka ba joyeux anniversaire na Sarah Masiala na kato kende tozo a to kota to bima boy mama mundibu c'est qui ça biso star na ngai c'est qui ça ngandenga na ka c'est qui ça Yannick obi cuisine Yannick opo se kokolemba na pasuka mama mundibu umela bokende ko s'abonner s'il vous plaît na chaîne ya mama mundibu nde makambu cuisine Yannick TV azo sala toujours musala na ye na lela bino ya trop bosé belé ba chic food souhaiter joyeux anniversaire maman tété la tétoise maman Nadège Yamba Oumela bon souhaiter joyeux anniversaire na Sarah Masiala leleza journée à Botami jour à komi bébé on est toujours ensemble bokota to komi 15 bokota jaswa louette komi 20 tozo kota toujours live na biso zo continuer bokota balovi live ya lelo eza tellement kitoko to sengi s'il vous plaît ba commentaire j'aime na Monica ba j'aime to komi da 10 na omona toza déjà 20 bokota za ko inda lelo ba bi Sarah Masiala bwa ki tolo veut dire tolo nde makambu bo moni tolo tolo vraiment ça va Sarah Masiala umela ki toko makasi cuisine Yannick TV azo sala toujours musala na ye ndenge amesana ko sala tozo sala toujours musala na biso ndenge to mesana ko sala nzamba lola apambola mutu moko na moko o akotala video oyo o na bwaki bango te na bwaki bino nyo tu boyebi kama kamonde to sala bino mo bozwa ma bebo comprendre eza na ndenga ma bete na linga ba mama nyonso na linga ba papa nyonso na lela bino ya tro mama bienvenue na kati ya Maroc ou melana ba bonne guérison que Dieu vous bénisse à la